Non, so tobi totiaki mwa malamu, ba malamu baye ebele na théâtre. Voilà. Enoka mosala na ngai nde ebenda ngai pembeni na bayaya. Eh, mosala na ngai nde ebengaka ngai na joue na famille libota. Bellevue Kandila patron na je te salue mama waro. Nalingaka ye. Bella, gros bisous à toi. Pomba scène SB toujours. Mams, topesi mpe mbote les abakouk. Eh, ngai naza nanga partout. Oui, badestabiliza nga, nayeba ko moto abimana te, bakosa bakomo moko boye, baloba nga ti loyo bato babenganga lesbienne. Moi, je suis pas lesbienne en fait. Mais yo babi omona déjà mobali ya Renate, ofanda na ye mpe une fois? Namona mobali ya Renate aza koko te, botika koloba n'importe quoi. Mobali ya Renate aza koko te, aza jeune tonton, d'accord, aza responsable. Azala koko mpe azala vadio, azala nini, soki etali bato lokola na nini. Aya théâtre, bato baofingi, batorche torche torche, banini banini, mais lelo nzambe basungi ye. Mpo nini Renate asouffrir awa? Siko bato balingaka bato basouffrir, baseka bango. Donc nde akosouffrir, baobete maboko, baotonga ye, nde azwi bato baosepela te. Botika olobaki mobali ya Renate aya koko, parce nga amona mobali ya Renate aya kozwa biso na répétition. Tanti Karine Pala, mokolo Karine Pala akobala, aya kozwa biso. Aza jeune tonton. Batika Renate abala. Renate asouffrir, akufela mama ya bango, oyeba. Voilà. Eh, akufela mama ya bango, alela. Aza na bana na ye déjà. Azali na bana na ye déjà, boko bana ye na pasi. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Mais Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela? Abaki équipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunu na bato biso baetuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko ebele lokola bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akemba e. Soki otie, bazwi. Tozwi. Soki mpe kuna batie, batie, tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Wamusimbora, wamusimbora, pangilomba kwa nsabi yandikana ebima bya ngosolo epangyambe lufufango walebisola vamusimbora vamwe ya ya Yesu ya ya Yesu ya ya Yesu ya ya Yesu munalulelo lwankulu munalonganga munalulelo lwankulu munalonganga iswema wolowo ma wolowo ma wolowo ma ya ya Yesu ya ya Yesu ya ya Yesu ya ya Yesu munalulelo lwankulu munalonganga munalulelo lwankulu munalonganga iswema wolowo ma wolowo ma eh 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 wolowo ma bana banzambi kuyimbiranga yimbira fumu yizwe bana banzambi yimbere yimbiranga yembe yimbiranga mono mono. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Présentée par moi, votre humble serviteur, Barizi Baza, messieurs les journalistes. Exemple Télévision, votre chaîne de l'excellence, cette émission à caractère socioculturel, Vérité Plus Plus. Alors aujourd'hui, nous avons le réel plaisir de la recevoir parmi nos artistes comédiennes. des étoiles montantes de notre pays, la RDC. Alors, il s'agit de qui? Il s'agit de qui? Nous parlons de Princesse Illustar Yabatrone. Nous allons essayer de parler d'elle, nous allons essayer un peu de décortiquer encore davantage parce que babiso tozalaki bato oyo toyamba bango ya bazalaka babiloko te na baida oyo. Lelo oyo bakokoma babiloko, donc bakopropulse ekosala biso bien. Alors faut toyaka mpenza tocontinue kosololaka na bango parce que du jour au lendemain bakocontinue kosaméliorer. Alors nous disons déjà un grand merci à cet espace Queen, hein? Queen Air. Queen Air, voilà, c'est un salon de coiffure, Massimanimba, couloir Madiakoko. Donc, basuki ya kitoko nyonso komona princesse basalaki ezalaka awa, baida tout wana, donc awa mpenza mère alonga bango. Alors, avant de présenter mon invité, laissez-moi dire un grand merci à Deo qui est derrière la caméra et merci infiniment à Yannick Chamba Godson, boss Mboka, patron Bogos. Merci à papa Paul Fiki pour motema, maman Nathalie, FBT Misalande, les mamans Abidi Chikito Djogo, merci à Shekina Vumbi Kitoko Petaï, Gaël Fundu, Mama Bonheur, merci beaucoup Malik Arafat, je te salue. Fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue à Princesse du Trône. Bonjour Barési Baza, messieurs les journalistes. Voilà. J'en profite, napesa mbote na bafani tout balingaka Illustar na bango ya batrône. Napesi mbote na AK dollar de mon cœur. Aïda la star du moment, Yassi la azalaka wana. Je te salue, pourquoi pas toi, Nokia, hein, la bière de luxe, hein, petit nanga Nokia, ya na TikTok wana, azo contrôler makambo nyonso tout. Et napesi merci encore na ma grande sœur chérie, hein, Queen Air, hein, mikolo tobenge mams babiso ningo mona basuki tout Illustar atiaka basuki nyonso tout babini nulle part ailleurs chez Queen Air. Bomonaka salon kitoko, toza na kati ya salon ya Queen Air na kati awa. En tout cas, bana poto, bafani na nga tout, boya kosala suki na bino epa Queen Air. Et pourquoi pas toi, Fati Makeup, hein? Gigi Fati Makeup, Fati bon même Makeup, je te salue. Napesi mbote na bato tout balingaka Illustar. Donc voilà, je suis avec messieurs les journalistes. Sinon, la santé? Ouais, très bien, je vais bien. Badoro mpe monene. Nzambe aosala grâce, hein. Fongwami. Nafongwami, hein? Mosusu bakanisa loko oza na zemi. So naza na zemi, naza mwasi na obota kaka. Voilà. Ouais, papa ozwa swe na nga. Je salue mon homme. Ya bolingo. Ouais, napesi mobali na nga ba gros bisous. Je t'aime beaucoup, mon amour, tu me manques déjà. Voilà, comprenez, hein, elle est toujours comme ça. Voilà, Princesse Illustar, tu sais, chaque jour, bato babotamaka, chaque jour, il y a des fanatiques qui s'ajoutent. Bato mosusu peut-être bamona oyo, il y a une fois, babi, ah, Princesse yango, elle joue bien, aza nani et tout, et tout. Un petit rappel, na mwa bato pe baye ya sika, oyo babakisami, parce que du jour au lendemain, bafanatique ya sika babotamaka mpe babakisamaka kaka. En tout cas, je suis la princesse du trône, une actrice comédienne. Na, comment dirais-je, na jouaka, nasala mosala na ngai ya théâtre. Je sais que bafani na ngai mingimingi bayebi nga, baotu baotala bayebi deya qui est princesse. Nasepelisa bino na barole na ngai nyonso tu oyo na jouaka. Donc voilà. Voilà. Et le théâtre en question pour toi, c'est une profession ou soit oyango kaka comme par hasard? Te, na yango par hasard te. Ezalaki ma mosala oyo na banda olinga yango depuis. Nga vraiment, famille na nga baya otikanga. Eh, nga eza te ke abimaka na makasi to balingaka te na famille, non. Nga grande sœur na nga Bijou Ilunga, que je salue depuis États-Unis, nga grande sœur na nga amemanga na théâtre parce que un azalaki mwa moke na banda olinga théâtre trop na musique. Na banda oyemba mpe na église. Napesi pasteur na nga mbote, pasteur Nisi, église Armée Céleste depuis Delvaux. Bana Armée Céleste, napesi no bagros bisous. Na banda koyemba kuna et puis naosala bathéâtre. Donc voilà, nga ma famille na nga bapambolanga mpona mosalo. Ouais. À cette époque, ozali na mwana moke? Nazali mwa moke, ouais. Babangaki te mwana moke ya mwasi mpe ya pembe lisusu koya kotika ye na mosala oyo babengaka yango mosala ya bandumba? Non, même pas. Babangai na bango te, sauf que bapesi yanga kaka chance parce que na bandaki kolinga yango, naotanga me nayesi bango nga fona koma kaka star. Omoni nga nakoma lokola ba MG, nga koloba bongo. MG, Napesi mbote na MG30. sœur na ngai. Maria. MG 30 oyo akoma na ye, akoma osala nzambe na ye, atika na ye nyonso tout. Donc nzambe azwa ye kua. Napesi oyo bagros bisous. Igor Balou, je te salue. Donc voilà, na banda koloba nga fona koma star eboyeboye e papa biso ko à l'époque anga memanga epa Muyombe Gauche. Oh. Mama abi te omema ye te oke kuna te afa tanga mwana na nga boye. Papa abi nake kotika ye po moyembe gauche parce que alingaka makambo trop ya théâtre. Et après grande sœur na nga nde akomema nga na groupe ya président V12, ndatiki nga kuna. Ye moko akenda kotika nga na tournage, apesaka nga bilamba, ye moko azela nga so tournage esili, azwi nga, tozongi ndako. Po kopa yango ya théâtre, ebele bakima mpona kozanga bilamba, hein, parce que nayebi film abeta lisolo ya bino, ayaka na nga théâtre, ma moto abandi opesanga bilamba, voyage na tika na ngai. Bon, heure oleka na TV, faut ozala kaka propre, hein. Faut olata bilamba, oui, TV eza elamba. Faut ozala propre, faut suki ezala bien, basket ya bien, mwa nini ya bien. Bon, tout ça, soki osala mosala na yo bien, nyonso to wana eya, parce que babiso mpe toyaka biso ya elo te. Grande sœur na nga apesanga biloko et après ere nakomi kosala mosala na nga bien, bafani na nga bakomi kotindela nga babiloko, baperruque, babilamba. Lelo kuta ekoma nango ozalala, donc voilà. C'était facile pour toi ya kos'adapter na monde oyo peut-être bandomona na mosika bastar? Bon, ezalaki nango ezalaki facile te, ah. Mais na s'impose na nga ka tellement de nature nazala mwana malamu. Ere na ya nakuta nanga moto nga, en fait na théâtre moto to ayamba ndenge nga bien. Oyo bakanga nga so mpe ndeni te, nga basala nga bongo te. Ok, le nzonzing pour Princesse ezalaki rêve ya kokota yango to bamonaki mosala no eleki bien makasi na bagroupe oyo obandaki et puis oye nzonzing? Ezalaki rêve na nga parce que je parlais avec mon vieux José de Londres que je salue. Azalaki grand frère oya na palais wana, grand frère na nga Anita Ilunga, Bijou Ilunga. Naya kolinga omema nga na nzonzing te. Asinga bi yo na bakitoko no ebele ebele boye, okóma na mipiko ya mibali. Nga bi non, nga na oya mosala mpona mibali te. Nga na oya eza boulot na ngai, nalingi yango, naojoue na groupe ya président V12, mais mema nga na nzondi. Abandaki kolinga te. Grand frère na nga soa na mama Leya Ndaya, napesi ye mbote, ayebisi Leya Ndaya kuta, alobi nga na omema yo. Nabi ye Leya, mema na yo ngai de Londres, omema ngai te. Alobi nakóma mipiko ya mibali oyo okende nzonzingi te. Et après chef na nga Belcanto que je salue, ye nde boss Top Vision, azalaki na Kisasa, azalaki na posa fi mwa molai ya pembe, ajoue rôle moko boye ya fi ya poto ya motu likolo ayokaka te. Nde chef na nga aproposaki ya bino na fi moko boye, mais aya otala ye. Nde babengai nga ya na yokoma kuna, tourne na ma campagne ya na yokoma kuna, nakuti mpe boss Top Vision, apesi bambote Yves Lubamba. E nakomi kuna, amoni nga mpe alobi aza na ye pas mal. E bapesi nga rôle wana na joue, tellement na jouaki yango bien, ere ebimi na poto, bato tu basepelai na nga. Et après boss aobenga nga lisusu, abi non, il faut okoma ojouer na équipe na nga. À partir ya wani nakota nzonzi. Donc tokoyeba Princesse aza ni kaka fruit ya YouTube? Eh. Yo CD te, hein? Eh. Kasi na Angola mpe bakomi ekoma omema ba CD ti. Eh, YouTube bazwi basali yango. Eh, CD. Basala. Bateki. Ouais. Voilà. Ouais, c'est ça. Et puis nao jouer film na ngai elaki ya liboso, Chic Choc Chec. Bato na jouer na bango papa Masasi na ya Nicole Ebakata na mama Tumba Tumba Gabriel Bolembo, napesi yo ba gros bisous. En tout cas bayambe nga ya Nicole ayesika bi eza na oka poli, respecter baene, sala mosala na yo bien, zala noka bien en fait na bato tu. E ya Gabi, oyebi ka ya Gabi ebandeli na Princesse na joué na nani, babi ojoue camarade ya Prince, Princesse ne nani. Bon, en fait nga Nzambe apesanga daa mwa motema moko boye ya omake bato te, navanda na nga. Et après ete ojoue ne na suka, ayebisi nga bino félicitation, ojoue bien. Elo nayebi soki akozala loka bato mosusu wana te, za respect. Apesi nga conseil efalaki apesa nga na tournage wana na papa Alema Bana. Na profite mpona apesa ye mes condoléances. Papa Alema Bana, toza de cœur na yo, vie na biso. Donc eza facile te kobungisa être cher na yo, mwasi na yo olingaka ye trop. Même na batournage omona oye déjà oza daa battu, outi hôpital. Et enfin mama na biso mpe akei, tosala nini? Ye moto apesa ye biso, ye azwi ye. Donc bacourage ebele, papa Alain, tozala wana samedi na matanga. Donc voilà. Donc, papa Alain. Voilà. Pa ya mbenga. Ok, mais modèle na yo plus plus ere oyaki sikoyo théâtre yango mpenza, ofandi sikoyo, omoni ke kombo ekoma ofanda plus, ozalaki na batika nani? Bon, batiku te, nazali na batiki na nga moko, mais na banda kosepela kala, na banda kosepela trop na Pomba Scène, Sila Bisalu, SB, je te salue. Na banda kosepela na Sila Bisalu et puis na banda kosepela na mama Kalunga nde akojoue bamangala ni wana. Atanga akatela bato bamangala te, mais façon na ye ojoue, na banda kosepela nango. Et puis Black Line, Ursule Peshanga, Black Panterne, mo bambangu mbangu nde naloba na lolemo, nalinga yango. Oyo mpe balolobaka na mwa lolemo moke. Eh, eh, ngai nasembisaka yaya. Yo osembisaka? Nakolinga Ursule Peshanga, Sila Beckham, Domaze, abanda okay. jouer pe bien et puis euh, et puis nani lisusu ya Gabi ba show na ye wana abanda mm. jouer pe bien. En tout cas tout le monde bako jouer bien mais na banda kosepela trop na ba, ba biloko ya Sila. Mm. Euh, naza vraiment idole ya Sila quoi. Voilà. Ouais. Mais bato mosusu baba oya na mwa batik mpe à son âme Joël Masirika. Bato ebele baloba yango ke naza ba ressemblance na Joël Masirika. Mm. Bon, bino nde botala nga boloba parce que nga moko na kati na naoyeba te. Mm. Ouais. Voilà. Merci beaucoup princesse. Mais azala sœur na nga hein. Oh. Euh, tovanda nde lupango moko Joël Masirika. Okay. Napesi mbote na la Colombienne Theresia la Colombienne, napesi mbote na Mireille eya bala na ye akoma euh, mwasi ya ndako ba camarade ya Masirika donc azalaka vraiment sœur na nga oyo basera na kutu na ojoue na nga ku théâtre te hmm. bon liwa na ye epesa biso mpasi bon toloba nini nzambe ye mwa azwi yabi le pourquoi voilà mwa lisolo moko ebetamaki babi paris princesse okretiaki fi moko mpeka ya ndeko na bino ya théâtre boyi oya na bavitesse lokola masirika keba okoglise na chrétien nani ndeko na bino moko ya théâtre mais tanga kombo ti alela ye alobi me ndenge bino bokolelela ye bolobela ye bongo tanga kombo ti Arline Oko. Abe na abe atanga kombo na nga. Abenga princesse na lobe makambo. Mo ebele. Tomoni makambo ke balobaki bozalaki hmm, ebele c'est trop vague en fait je comprends pas. Mm. Lobaki Arline alobaki princesse boye boye nazwa téléphone na tombo na bengi ye na tuni parce que nga tonga bato te. Eh, nga so navandi tofandi na bato na nga ba Cardozo mille esprit baida Kapilas tovandaka tokutanaka. Te biso otongaka bato te. totonga bato te aka dollar nde somo ye nde moto ayaka mpena na matière aida atongaka bato te ok koyesa moto vérité eza kotonga te est ce que biso tovanda mpo totonga arli arli c'est ma soeur en fait asepela na mosala na ye elle joue bien asala mosala na ye bien parce que na otongi pourquoi toa bacamarade te toa bacollègue tokutanaka na mosala mm. mais c'est ma soeur toza na problème te toswana te eloko te toza bien parce que na otongi pourquoi Nga tongaka batu te nayokela batu pe jalousie te je suis comme ça nga toleki nga kitoko so esagi na sunga place moko bena osunga parce que eyebi batu mosusu na mema bango pe na théâtre eh, na mema bango oyo bato oyo bato mosusu ya libanda babanike o oh, aleki nga na te me nga nabangi te na ye te na meme na théâtre ocomprendre eh. Là, tu parles de qui directement Je parle de personne. Parce que na, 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 na moi deux personnes peut-être. Non, ok, na la polémique parce que na memaka. Non, polémique Oh wana ngolo bana na memaka ye te. Tozo solola. Eh, oh wana ngolo bana nga na memaka ye te. Tozo solola. D'accord. Tension eza bien. Tension eza très bien mamutu kitoko kitoko kitoko, ouais. Voilà. Net banana oyo déjà omema bafuta o peut-être na monnaie de singe. Boss nanga Papi le roi carte illimitée bilanga héros. Ya Papi le roi. Eh, balobi boso apesaka ba eh, asila nde moto apesaka ba 2500 papi eh, papi eh, bino mwa bato intérêt le roi papi teyakatosolola naye abaki euh, nazela papi le roi carte illimité bilanga héros mm. ya josé ndombe eh, ya josé ndombe showman mm. premier ministre na biso depuis paris wana na kesiko turquie namoni hp redo babi bamarke na biso toujours lorette lorette ibumbu ma copine de luxe hein? Un fiat Turquie, babi bientôt Turquie on tonyata yango. Donc euh, voilà. Ok, non la polémique s'il vous plaît. Ok. Moi je parle de moi, Illustar, Yabatron, Yabanyos, tout c'est moi. Yabatron on est là tsani. Comment on a On est là princesse Ilunga. Ouais, comment on Yabatron wana. Elle aura eu Barezi, mm. Yabastar. Ok. Yaba Queen. D'accord. Ezalaka koma mutu te. Ok. Eza nango kaka eh, eh, comme ya ba star ya ba slogan to mwa surnom slogan moko boko ya ya ba Rezi. Voilà. Hein? Mm. Ya ba Rémi Kovodor. Donc c'est ça quoi. Po ba ofandisa pena komona etikala. oyo eza nkombo na ngai ti mpo mipesa bala patrona banani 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 eza bakombo oyo tobakisa fali kutu wana 1500 kombo oyo abenga ye el rey mm. le champions log oyo nani boye oyo nani el mara oyo boye boye siko mm. bonga sono bakisi na mabeni voilà eh, naza mai ya batrone lelo oyo princesse okoma princesse oyo ozali so tocalcule déjà batemps na yo ya carrière combien des ans eh. ewumeli ewumeli ko mpo bato bakotangela biso babeta biso machine ewumeli ngai ye nzonzing na 2013 mais na banda na côté pas V12 na 2011 ça va déjà ba plus de 10 ans de carrière nawumeli ouais. Mm. Ouais. Ya malamu nini ozo retenir na 10 ans ngo? Boye malamu eza ebele eh. Nyonso to eza yango ya loba te. Bato baotala biso bayebaki princesse oyo ya ya nde ayaka et puis ya lelo bango baotala baosala baosala ba différence en fait. On s'améliorera vraiment. Ouais. Ça te fait mal aujourd'hui les gens peut-être doutent de ton âge. Bah je m'en fiche moi. Ça me regarde pas. Bango babotanga te. Bango bango nakenda kobota na ba hôpital na bango ta. Donc voilà. Oui, parce que tu es trop extravagante. Nalinga mwa mikolo depuis kala. Nga azala na 15 ans nalata talon. Na na 15 ans nalinga ba perruque ba couleur. Oui, je suis comme ça. Comment ba couleur? Oui, nalinga kobima mokolo depuis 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 kala. Nalinga nango bima mwa moke te, nalinga na mwa mokolo. Lelo baninga baokimaki mokolo baokata ba âge yo ozondima. Nalinga na mwa mokolo ata na kati âge. Elongi efunda kaka. Siko ça sert à rien. Obomba âge pourquoi? Obomba âge pourquoi? Bo baduta na ba âge ya bato mwa nakipa na nga te parce que nde balobi nde toyaka na TV boye tout le monde te nde olinga o. Ya na bato mosusu balinga mosusu bacritique mosusu basala boye. Avant ya kosanga mpasi oye théâtre baofingo dans le vide et après na yo comprendre ba grand star oyo bafali bafinga bango, bafabrigas bafinga bango, bavie na ngai héritier wata toto ya tembe goga la pulga bafingaki ntongo midi pokwa. Siko so bafingi princesse ya nango normal. Voilà, Ornella, lelo oyo bokoma ba indépendante, bokoma plus na basite ebele. Mpona yo obengaka mwana kombo na nga ma ya ndako. Voilà, princesse du trône. Donc voilà, bon, Ornella, tolongola ngo nanu atoya nanaki princesse. Elingi koma ba mike wana te. Koma ba mike te ye. Voilà, lelo oyo princesse oza parmi baartiste oyo tomonaka so tozape zape presque bachaîne YouTube ebele oyo ediffusaka bathéâtre, ozalaka wana. Qui veut dire que kimwana malamu na yo kaka to mosala na yo nde moto ememaka wana nkuna? Non, so tobi totiaki mwana malamu, ba malamu baebele na théâtre. Voilà. Enoka mosala na ngai nde ebendanga pembeni na bayaya. Mosala na ngai nde ebengaka ngai na joue na famille libota. Bellevue Kandila patron na je te sali mama waro. Nalingaka ye. Bella, gros bisous à toi. Pomba scène SB toujours. Mams, topesi mpe mbote les abakouk. Ngai naza nanga partout epa dina na la douce nazalaka mpe naza nanga namoni copine nanga Sara la Kimora, Sara Masiala. Ouais. Bébé Kimi. Bébé Kimi, ya père. Totanga nkombo te quoi. Najouaka nanga partout eh. Voilà. Bato tu babenganga en tout cas so obengi nonga na oya najouaka partout na bachaîne nyonso tu naza nanga. Soki bobenga opesinga kaka ke ya kotourne na oya nanga ya mosala nanga et puis kala mingi te bomona nga la chaîne ya sere nanga Nicole Ebakata. Ya Nicole toujours. Ye mpe kuna oya mabe. Nayebi biso somo ke mal. Bon, en fait c'est normal, omoni esala bien baye Nicole lokola ngai ese Nicole fongola no chaîne depuis kala ye mo nde bon nde balobaka eza nango te ke tout le monde nde afongola chaîne. Ere amoni siko ere ekoki ya chaîne na ye afongoli ekende yango bien tosali da film nga tourne lokola ya deuxième film da asala ya liboso ekende yango bien mama tumba tumba kuna mpe akotisaka biloko na ye omwa ke ça va ba basere na biso babengaka biso toyaka kojouer na biso donc voilà. Parce que kokangama ya bayo Aïda Cardozo bonga boprépare biso nini en fait? Toprépare elo te, eza kaka ke toyokana na biso makili etutana nango. Toprépare elo te et puis tovandaka te mpo totanga bakombo ya bato tokutana mpe trop mpenza te parce que Aïda asala mosala, Cardozo mpe akenda trop tournage mpe asala makambo nanga. Bato bamona biso mosusu lelo bakasi soka bama bapire bakutana trop mais tokutana mpe trop te. Baobanga parce que bakulu to babandaka makambo yango lelo bapanyana panyana mutu na moto akóma na kwa na ye. Babandani? Kokangama kangama oyo. Bon. Mpo babi place basi basangani mabe ezangaka te ekomaka x asalaki y. Biso fo tosala le contraire. Parce que yo mpe toyebi ke obanda kokangama mpe na ndeko mwasi moko. Ndeko nani? Opesa bato banani makambo ndeni bazala esu bayokana esu te. Oyokana esu te omoni. Na mponi kopesa bato bakoma basuccès moto aza naye na actualité te na circulation aza te okolinga ozongisa moto. Princesse, princesse. Omoi bino nde bolinga kozongisa bato na makasi ata moto aza na ye te. Bazalaki meilleure copine na yo. C'est qui meilleur? Nzambe nga meilleur na nga azala na na meilleur te na na meilleur te na mokili na nani. Oyo wana oyo ozolinga na. O nga na oloba nini? Na mosusu tose contredire nga na oloba mosusu epo oloba mosusu o ouais. Bon, on passe nazongisa wana. Te kotengela akoma moto atela émission mpona osilika. Te kosilika te, biso tonga totya moto à l'aise. Voilà, tozongi na question ya baida. Ce sont mes copines, ce sont mes sœurs en fait. Tozala na bango mosala moto esangisa biso, tosala mosala, tokutana trop na batournage. Voilà. Tovandaka te mpo tocalculele moto, tosala moto mabe, non. Tovandaka mpona biso moko parce que toza baartiste. À part kozala baartiste, théâtre esangisi biso, tokutani. Cardozo na motema na ye ya malamu, Aida mpa na motema na ya malamu, Princesse mpa na motema na malamu, pourquoi pas tozala ensemble? Tozala biso ensemble dans les bons. Voilà. Et lelo oyo bato ebele bakanisaki soki bozoleka so na Top Vision te, peut-être bonga bosila. Oyokaka yango mpe? Baloba bongo. Voilà, du genre que bino boza baactrice ya Top Vision, po na époque wana mpenza ezalaki bokangaki mpenza. Bato nde basala biso lokola biso nde banini, banini, bato ya Top Vision. Mais ezalaki na contrat. So signé contrat, yo oyebi contrat nde esalama. So signé contrat na moto, obanda ojouer ka na babilo na ye. D'accord. Eza te ke tozali baactrice ya Top Vision, non. Aza na ye producteur, azali na mposaka ya biso parce que tobimaki mpe na moto na biso moko boye, alingaki mpe abénéficie na mwa moto wana na chaîne na ye. Donc c'est tout. Ezali nango toza baactrice ya Top Vision te. E contrat esili lokola nga na Top Vision, contrat esili. Ese omona nga so na Top Vision? Non, mais so babenga na oya na nga parce que wana eza ndako na nga, moto ebimisanga. Voilà. Qu'est-ce qui fait que Princesse okoka komaîtriser chaîne YouTube te? Na maîtrise nanga kaka. Ezalaka nini? Eza nango eloko te. Wala bafani bozwi nango nanga déjà ebele. Osabone eya question bozwi. Oyo eza 45 chaîne osala. Ya nango kutu question bozwi te. Yo soki fo bando beta o po. Nabi ya nango question bozwi te parce que okoza mpe na bozwi, mais oza bato oyo bakosunga yo mpe te, ocomprendre? Voilà. Yo moko oza trop pris, ozongisa boye, ozongisa boye, bato oza na bango, Christian kuna ye e oluka bato, bato baza te, ocomprendre? Emisunga na makambo nanga ebele, natiki nano osala makambo nanga. D'accord. So Nzambe asulinga, atindi nga bato oyo bazala ma makasi, ale na continue na ngai bango bozwi te. Aida mpe azalaki kilo, mais lelo akoma komaîtrise, akoma. Aza na bato na ye, aza na bato na ye, atravaille na ye bango. Moko aza coach. Aza na bato ah, coach bien sûr, ma mpe na bato na ye oyo atindaka asala boye, sala, parce que Aida mpe asalaka makambo to trop de pub to makambo ebele ebele, ocomprendre? Voilà. Moto afo ozalaka na bato. Siko ngai naza na bato te, yango moi naza boye. Mokolo ozala na bato, yo mo omonaki makambo nyonso to esimba. Mais auta kolancer dernièrement sur chaîne ya sika. Chaîne na ngai ezali chaîne na ngai Komona. Eza Ilo Star Officiel TV. Bafani na nga bosabone na chaîne na nga, chaîne na ngai eza, ouais. Mais opensaka mpe osala lelo baproduction lokola bamams, lokola Nakosala lokola bamams te, me naosala kaka. Eh. Non, osala production parce que chaîne evivra, parce que chaîne evivra Eh. mpona bavideo, mpona baproduction. Nakosala. Eh, thank you. Voilà, merci beaucoup. Ozalaki na mariage ya Renate Ifoku. Étant que femme ya média, étant que collègue na yo actrice, omonaki mariage s'est passé comment? En tout cas, napesi ye nao félicitation, Renate Ifoku na biso bamongo. Kobala eza eloko ya esengo. Kobala, en tout cas, esali nga bien. Naza vraiment na esengo ya omona collègue na nga, sœur na nga Renate Ifoku abali. Bon, moninga so abali, afo sepelaka toujours, hein. Voilà. Tozalaki wana et puis samedi su tokozala. Ouais. Yo oza parmi bafille d'honneur na Te, ye? naza nanga kaka badani. Invité? Invité, bomonanga kaka ya surprise, tokoloba ngo boye te. Ouais, bomona kaka. Mais ezosala ndenge étant qu'une femme, babi lobi déjà bandi ke Renate abali koko, mobali amonani te. Nango alobi likambo ya bongo? Oyokango te? Eh! Osotuki. Mama e, bafi bozika e, bozika na moto. Nango alobi likambo oyo ya somo bongo? Mobali Eh, aza bino koko, bozala amonani basongisongi, te. eh. Voilà, ezolobama déjà. Eloma seke epa bino bajournaliste. Te, biso te. Banani? Bandeko na bino moko boye wana. Bino omoni mobali na ye? Orgueilleuse, nayebisa yo yango sikoyo. Est ce que bino omoni mobali ni yango? Babi aye te parce que aza Samedi koko. lokola ozala te, alokola mpo aya mingi e poto eza bongo, lokola aya mingi moye aye eza te parce que Renate aolanda ye. Étant qu'une femme princesse, on est là, du trône. Lelo et comment ceux qui artiste comédienne à Bali, au moins on a toujours peut-être bambanda ba bima. Na cas ya Renate déjà ne babi mobali pas azalaki te et tout et tout. Moi kobanga te que Mobali mbanda azalaki nini? Mobali ayaki te, aza pe Te, koko. mobali ayaki te, eza na ndenge mabe te. Omoni bato ya poto e so abimi to parce que mobali ayaki awa na kini, awumela ye makasi. Sikoyo kuna ekomi ke moya ye eza te, yango omoni bareprésente awa. Bon, so bambanda babimi, c'est normal e, elongo normal akoza mpe na mama bana na ye parce que likambo nyonso ozosala oyo, mwa moto mosusu abali na ye e après bakabwani, toyebi makambo elekaki te entre bango, toyebi te nini ekomaki, soki mobali azalaki mabe, soki mpe mwasi azalaki mabe, toyebi te. Donc mobali ye moko amoni que ça ne va pas avec cette, cette dame en fait. A se débarrasser na mwasi. Abwaka bana te. Bani baka bana ye. Amoni que azwani mwasi mosusu aza libre. Parce que so mbanda abimi. Bon, moi je trouve que bon ye mona amisepelisa, ye mo mbanda yango amisepelisa, batia na ba internet. Bon, Renate eza bali na ye parce que baosala ntina civil. Baosala na civil et puis so makambo esili nango, Renate aomata na ye, akende na ye ofanda pembeni mona papa. Nga so mbanda abimi ya nango normal ti. Nga so mbanda abimi ya normal parce que mosusu peut-être mobali atie exemple, peut-être mobali na nga azalaki na mwasi na ye moko boye. Soki abimi lelo, aloba to asala boye, je trouve ça normal. Et puis nyonso to ebima na internet ezalanga mpe ya solo te. Mosusu mpe bakocréer lokola asali bongo, yo bima mpo déstabiliser. Ça arrive deux fois, bamakambo mosusu ebima na bainternet etango mpe ya solo te. Bautiliser motu moko boye, bima sala lokola yo mwasi na ye, odéstabiliser kaka bacomédien te mo balingana bango biso te. Yo mpo okutana mpe na ka bongo? Na bala wapi? Te, na ka moko bakoma kodéstabiliser. Oui, badéstabiliser nga. Nayeba ko moto abimana te, bakosa bakombo moko boye, baloba nga ti lo bato babenganga lesbienne. Moi je suis pas lesbienne en fait. Oyebi, donc moto mosusu akomona nga, traité nga n'importe quoi parce que monde yango peut-être balesbienne baala kati ebele, bazwaka biso su ndenge moko. Nako lisumu ya bongo nakosala te na vie na nga, ezaka wana lisumu kende azala lesbienne, nakosala yango jamais parce que nalinga mobali. Mobali na nga azala nanga ntongo, midi, pokwa. E mosusu mpe mobali na nga osimba telefone na nga, nga na bandeko na nga na bato tu napesaka telefone na nga, basimba telefone na nga ya mabe aya kati ezalaka te. Soki batraitaka bongo, pourquoi? Parce que tu es trop belle? Non, miso ezala bongo te. Miso eza monde naza omemi na monde naza parce qu'il y a aussi des lesbiennes. Omona bakotraite biso nyonso tuka ndenge moko, mais toya biso nyonso tu ndenge moko te. Bo likambo ya danseuse oyo babi bokotambola nde bokolata ndenge moko boye mikolo oyo na esomo. Danseuse nde nani? Danseuse ya, je crois, ya maestro. Ah, petit nanga Balenciaga. Babi mikolo oyo na esomo, so ye yo oza liboso, ye na nsima. Non, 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 c'est pas ça. Napesi ye mbote, petit nanga Balenciaga. Ye abinaka epa maestro Fabre te. Wana petite sœur na nga, apesaka nga bavaleur, apesaka nga barespect. Tokutana vite fait, hein. Tokutana vite fait, eza teke tolatanaka, tobimaka, non. Nasali kutu ata ba 2 mois namonaki te. Depuis ka te, bilamba ndenge moko te. Elamba na ngai, elamba na ngai nasombaki. Natomboki te, elamba na ngai nasombaki. Ayebisi nga: "Mama, nasepeli nango." Nokia habilleur de luxe, nabenge na bi Nokia yela mwana parce que mwana ningi ata ndenge mona nga nasani, nasombeli ye, nayesi na bi telata. Et puis tombaki, tokoke fête ya Ariette Bamala. Napesi yo mbote, Ariette Bamala, Bams Cosmétique. Ariette Bamala, Bams Cosmétique, babie mikolo azomisaka badollar boum. Sikoyo nasombeli mwana, tokende fête ya mwana Ariette, alati mabeni. Ya rien du tout. Ya lokwa yo kosepa chemise oyo nga mpe nalati, chemise moko be nalati oyesinga princesse. Ah, nasepe nango e so ngambo nasombaki yango mpa motu na nga oyo atekela nga biloko te. Yaya, naozwela yo etombeki, toke place moko, yo olati yango mpe alati yango. Soki tokomi ne, tokomi couple. E mikolo kutu babima na barési na sens te. Totika koimagine mpasa bato, totika kobulele mutu na place oyo ye kutu aza te, mais oyo dosi otimba makasi. Non, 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 nga kosala makambo wana te, jamais. Eya nde bato bapeti na nga balingaka nga, balingaka nga, bazala na nga. Soki bodi moko benga alati esepelisi motu, mpoka po mpe alata yango, nga na nde na spécial non, nakolata mpe elamba ndenge moko na yo, ya nango normal parce que ça arrive des fois nga mpe na Christian tozalata ndenge moko, alati polo mpe alati polo, parce que babenga biso ndenge mwasi na mobali. Non, c'est pas ça. Christian azalaka petit na yo? Christian apeti na nga te, c'est mon frère à moi. A plus âgé que moi, Christian Mapila. A ndeko na nga, tozalaka na ye. Apeti na nga te, aza grand frère na âge ya moko na nga. Ouais. Mais yo babi omona déjà mobali ya Renate, ofanda na ye mpe une fois? Namona mobali ya Renate, aza koko te. Botika koloba n'importe quoi. Mobali ya Renate aza koko te, aza jeune tonton, d'accord, aza responsable. Azala koko mpe azala vadio, azala nini, soki etali bato lokola na nini, hein? Ti mobali azwa azwa idée ya obala mwasi, yo moni epesamela mibali nyonso to bacomédien bayebe toka na mibali, natie mpe nanga mpo en général. Tona mibali azala tobali, ti mobali azwa courage ya obala, ayebi soki nalingi nabala yo, il faut alinga yo ti mpo anini. Renate asouffrir awa, siko bato balingaka bato basouffrir, baseka bango. Donc nde akosouffrir, baobete maboko, baotonga ye nde azwi, bato baosepela te. Non, tozala mitema mabe ntina niveau te. Lokwa nga nazala motema nanga moko boye oyo Nzambe apesanga. Nayokela mutu jalousie te. Nayokela mutu motema mabe te. So mutu azwi na felicitaka, nabetaka maboko. Mais eya na bato mosusu eyalakisa nini te, eyalakisa eloo te. Azwi nde mobali nalingi. Vraiment. Botika olobaki mobali ya Renate aya koko, parce nga amona mobali ya Renate aya kozwa biso na répétition. Tanti Karine Pala, mokolo Karine Pala akobala, aya kozwa biso. Aza jeune tonton, aza koko te. Et puis alingaka mwasi na ye. Ye moto akomisi ye place wana, akomi mama, mama ba jeep, mama ba Dubai, mama nyonso to mobali na ye. Eh, totika motema mabe ko. Eya nini nasepe na question te. Batika motema mabe, batika Renate abala. Renate asouffrir, akufela mama ya bango, oyeba. Voilà. Eh, akufela mama ya bango, alela. Aza na bana na Makasi. ye déjà. Azali na bana na ye déjà, boko bana ye na pasi. Voilà. Aya théâtre, bato baofingi, batorche, banini banini, mais lelo nde basungi ye. Batika ye, batika ye wana. Mobali ne kamita okende na ye poto, akovanda na mboka malili. Vraiment. Botika monima. À quand ton tour, bébé? Ah? À quand ton tour? Bato baotuna yango trop. Eza te question Renate abali, senga bafana bana ndenge ya défi, non. Te question ya défi te, question ta Renate te. Te, bato baokanisa. Babio mpo umeli kitoko ya osilaka pama ya te. Na wumeli, nga mona mibali, nga mona kobala mobali moto. Nayebisa père awelisa. Te, nga mona yebisa père te. Libala basala yango ya te, faut continuer. On a parlé, obanda obimisela yango badefant. Barezi, eza te ke ngai nafuna koyesa mobali na nga bala ngai, ebala ngai, non. Mobali nde ye moko afo bala ngai. D'accord. Mpo ninga oloba te ke moto awumeli, yebi bato babali te, bamikolo na ngai kutu babali te. Bala théâtre oyo ya okota bango. En dehors théâtre mpe, nalobaka théâtre te, naloba bato géné, bato nyonso to bamikolo mpe babali te. Eza kaka nga te, nga nango. Et puis vie eza kaka libala mpe te. Yabe na bato mosusu ane na copain na ye, mata na ye mpe heureuse, d'accord. Moto mosusu mpana ndako, aya ndako, afanda na mobali na bali ye te, parce que mama biso mpe lelo oyo babala bango te. Mais papa na nga abala mama na nga ka nde baboti biso, baye obala ye, officialiser relation na bango, oui. Mabino oyo bobotama. Ezala, oui. Ezala nango libala mo bapresse te, ya bapresse. So moninga abali, pesa ye chance, epela yo mpe tour na yo eza. Mais eza te ke ngai na kopresse mobali na ngai lokola nayoki ngani abali, ngai mpe nakoyesa mobali na ngai, natia ye pandi likolo, alala te likolo ka abalanga, non. Olinga libala? En tout cas, ah. Olinga libala? Nalingaka nde mobali. Olinga libala te, olinga mobali? Nalinga mobali na nga. Bo libala. Mobali na nga nanu nanu, ye nde moto so nalingi, ye nde moto asalaki abala nga. Eh. Bamaster mosusu babo osalela Renate kimodansa. Banani? Oyeke nani, oyebiki bareseau oza songisongi e. Oh, tozosongi. Bamasta mosusu nde baboye osalelaki mudansa te. Tobi na ngai Cardozo, Mimika bongo na Naomi wa joue pa Kevin, parce que banani baboyi, tozalaki ka bongo 4, banani baboyi. Eh, makambo yango yango oyo. Fati Makeup, Juji Fati Bomeme, so olingi basala makeup ya bien, ya kitoko, nulle part ailleurs chez Fati Bomeme, Fati Makeup, Fati. Ah, Juji ya sœur nanga Queen Air, mams na biso moko, moto asimba motu na biso, mams na biso kaka na matongi ya salon kitoko. Bozomona ya de belles perruques, makambo ya kitoko nyonso to eza awa. So olingi oya, oyo na oya na ngai na na perruque te, yaka oya osombaka nyonso to awa, baosala nyonso to awa, bao nyonso to baotuna princesse te. Ebongi makasi boye te, ebongi makasi boye. Martinique Cosmétique, eh, la Canadienne Martinique Cosmétique, ye azoteka. Ozala na tampon, ozala na bouton, ozala na barougir, ozala na banoir, aosilisa yango. Martinique Cosmétique, je te salue là où tu es. Balobi kaka na Bandel awa, côté ya Falbob, maison na ye eza wana. Martinique Cosmétique, oye bosombi baproduit na bino ya ba ya teint quoi. Ouais. Voilà, princesse, tokenda biso maleme maleme déjà na shit ya arrivé là. Déjà bato babenga mpe batuna: princesse, obimaka na nani mpo otiaka basuki ya cher, olataka kitoko? Te, wana baza bajalousie. Nayebiki baza bajalousie, balinga bayeba aviva ndenge nini, asalaka ndenge nini. Non, je travaille, mosala nanga théâtre oyo nasalaka ya mosala ti aya bafutanga bambongo yango, nasombela baperruque wana, bayeba ndenge. Ouais, tozwa bacachet bien. Ok, yo personnellement? Ngai nazwa bacachet bien, so babenga, bafutanga mbongo nanga normal oyo esengeli. Donc voilà, yango nasomba baperruque nanga, et puis mobali nanga apesanga mbongo. À part mobali nanga, bafani nanga ya Paul Mwamba, papa social, Paul Mwamba, papa social, vie na ngai ya Pichu Inu depuis Belgique, Hervé Bamana, HB Lix, Hervé Bamana, HB Lix, merci beaucoup mpona cadeau. Bientôt tokutana na mare Junior Bongongo, Union européenne, le tout puissant Junior Bongongo, le tout puissant, Union européenne, napesi ba gros bisous. Donc José Bret depuis Italie, napesi ba gros bisous. Renate Kaniki, reine mère, ma copine, naa na bato nange ebele basunganga, Sariana Meso, ma copine, la patrona Fior en États-Unis, atindaka 2000, atindaka 1500, Sariana Meso. Napesi yo ba gros bisous. Angie Kaye, la Canadienne depuis Canada. Taylor la Mechola, masa nanga tinela nga ba perruque ya original, ba brésilienne moi ya kitoko. Taylor la Mechola depuis Canada, napesi yo ba gros bisous. Ya mami Masamba Sambale, gros bisous na yo. Donc naza ba fan ebele oyo bayeda nga. Eza kaka te ke mbongo afu bapesa nga te, ba fan na nga mpe batindela nga bambongo. Ok, omona ke osa sortir Papi le roi akotinda mwa 1000 boye esunga nga. Renate akotinda mwa 300, ya Picho akotinda mwa 500 esungi yo. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup Ornella du Trône. Étant que éducatrice ya masse, bosaka mosala oyo population ebele mpe elandaka bino. Lelo tozomona vague ya likambo ebimi babi ba influenceuse na bato ebele baokenda, bafille surtout balingi koenvie, baokenda koliaka bakaka na Dubai. Étant que éducatrice ya masse, bato batalaka yo mpe baatiraka, botiaka bafilme oyo mpe eteyaka bato. Nayebi te, un mot par rapport ya basituation wana ezopasse. Bon, balia na bango te, balia na bango, balingi vie presse, tosala nini? Nana conseil bapesa bango te. Po bango mo baosala yango, bayebi ke na conséquence, et puis baosala yango. Siko nga na yopesa bango conseil lokwa ya nini? Balia na bango bakaka na Dubai, bavoyage, bafia ya luxe, bamela bachampagne, bavanda babenga yango première classe, bafilme, totala bango kaka ndako ezika na suka nango, totala soki bakota lola. Siko conseil ninga na opesa? Elobama. Et puis la plupart da bali babangaki, bakanisa yo mpe ngo oke oliani. Bomonaka na Dubai kuna. Babengaka okende. Na ngai na voyage, oui. Te poani yebisa biso cause. Te, na ngai nakende, nasomba mpe billet na ngai, fai nakende, mais bayokanga sikoyo Dubai na décembre mpona bacovid oyo nde nakende na nga te. Et après bafongoli, nalembi na nga, nazwi na mbongo na nga, c'est tout. Nakokana mpe ma bavoyage te, donc mona nga na voyage. Obangaka poani? Nalingaka na nga te, nakoka te. Ata so batongi ozokapi, ondimaka na o? Basali nini? Ata so batongi ozokapi. Okapi nde nini? Nyama oyo azalaka na RDC abima. E problème te, oyo babima bakotela lola, oyo babima bakotela lola bawapi? Yaya, omona vie, kozala pressé te, et puis kozala mpe complexe te. Lokwa ye akende, nga mpe nakende. E mosusu ye akende na ye kaka mbongo na ye, abebisi na ye mbongo na ye. E mosusu ye bapesi na ye mbongo na facilité. E mosusu ye oza na mbongo na yango, osala mwa commerce na yo, okende oka Dubai mpona kanga bafoto, e après ekoapportele nga nini? Ebonga okei, osombi biloko na yo, oye koteka, okoti mbongo kaka ya prestige, nakanga photo, e après ere oyo bato baosala esu bajete, bafille bakoma obule. Nakosala nini? Na na famille, na charge, nga naka na charge, na charge na nga mona ya charge ya bafamille na nga, na tante oyo gaspille bambongo na nga mpona nake nakangi photo na Dubai, e après ekoapportele nga nini? Apportele nga elo te. Et puis bao bakenda na basani, bakota lola, bakota lola te. Donc voilà, toya biso nyonso ndenge moko te, toza na même esprit te, to na même vision te. Oyo okende Dubai, vas-y, kende Dubai. Oyo okende Poto, bonne chance. Biso mpe tokoyaka un jour. Non, mpo na yo balia na bango banien, oza na conseil? Balia na bango tia ya boyo. Yo moko oyebi ke osala likambo eza bien te, osala yango. Sikoyo ngai na oteyo lokwani mpo ata na tei ya da na partir da bakei da balie, parce que tozomona ngo na bainternet. Yo oza éducatrice ya masse. Bao batikali bayoka baconseil ya bato te. Non, yo na yo, apport na yo siko mpona boya nga nde baoyoka ya bato ko baloba na baréseau sociaux, batiktok, baoloba, baoyoka te. Omoni vie eza pasi, bafille balingi osala te, batie banzoto na bango bamarchandise, toteka nzoto, tosala boye. Mais e mosusu na 100 $ okomanda mpe commerce ya na bato mosusu babandi na ba 100 $, lelo bakóma na ba 3000, bakóma mpe na babudget ba 5000. Abandi kaka na 100 $ oyo azwa envie nga mosuku bakabeli na bango nga. Nga na oye pa Queen Air awa, soki nazwa perruque, na ozwa na nga perruque a grande sœur na nga, ata na ye na ofuta après une semaine, ozwa osanga soki ofei na tindi nazongi. Soki oyo ozwa envie nga, ye mosu nga bapesi nga facilité, yo soki okosala n'importe quoi mpo ozwa suki kaka o princesse atie, omona, omona nani sikoyo aobebisa vie na ye? Yo moto obebisa vie nde ozwa envie ya oloba na vie. Il faut pas koenvie moto, parce que toyebi nde moto azwi yango te. Bamona nga na oroule, bayebi na bango te nde nazwi motuka ye kosala siko n'importe quoi mpo azwa motuka, to obima na mbwa, to osala boye mpo na motuka. Nyonso toya bamatériel, tokufa, totika yango nyonso, to eleka. Donc tolukaka to towela bokonzi ya likolo ke ya mokili, parce que ya mokili eza nango litomba te. Ouais, toa bajeune, tocomprendre te. Nga mpe na motu mo nakosala mpe babuzoba, nakosala mpe makambo mosusu, naosigne na nga, mais natalaka kaka na bi te, ça sert à rien. Ta bato tokende ya église, bateya biso ntongo midi mpoka, toyebaka. Nga apparence na bato bakotraite nga lokola fille moko boye, mais nga moko nayebi ki ye princesse. Omoni nga alati boye, bako traiter nga princesse ko boye. Mais nga moko nayebi qui est princesse. Envie ya raté, waka complexe. Naa na ntina envie te. Complexe lokola nini? Na mata na bamituka nyonso, tout grand tiers na nga maita na mituka nyonso, na mata avion tongo. Nasala nyonso fo nasala. Siko na envie ni. Po grand tiers na nga azala na mbongo. Azala na mobali ya mbongo. Oyo ovanda mpe bapake na chambre na nga. Siko na envie lokola nini? Namona nyonso. Na envie ni? Turquie, nayebi ke na okendaka et après. Poto, nayebi ke Nzambe asunga nga soki ekomi temps na nga na okendaka kaka na nga pressé te. Eh. Nga pressé te. Ba lèvres na oyo yaka naturel hein. Lelo ba fi bango osalela yango chirurgie. Ba rési. Faut na répondre hein. Faut na répondre hein. Osepela nde Nzambe asala wana lèvre wana. Nasepela nde Nzambe asala nga ti. Nzambe apesa moto na moto na ba arme na ye. Eh, sœur na nga Elise, yaka na ba arme na ye liboso so abwaki da to na ye. Elise. Yo siko arme na yo plus fort oyo ebundela. Donc moto moto na ba arme na ye ba palmiche ayake. Eh. Palmiche ayake. Ah. Eza spirituel. Eh? Marina Laba, Labachou, Lisa, ba fille. Nayebi so mutu mutala Ya yo siko oyo ebundela oyo yaka nini? Nayebi we. Ba lèvres plus. Olula yango. Ah, ya ba di trône. Ah. Rémi Kovodo, ya ba di trône. Voilà, on est là, toi qui l'as vu la souka. Ben déjà, année comme kende déjà trop que na katikati ya année. Depuis 2022 bandi nan des places tokomi déjà au réaliser nini au penser déjà au réaliser na no. Bon, nga loba makambo na nga te, hein. C'est à moi. On a réalisé te nga moi privé. Je pas je pas le temps de passer à la télé pour na rencontrer, pour na expliquer bato non non. Ouais, c'est à moi, c'est privé. OK. Mais oh, vous pensez peut-être réaliser ou vous allez peut-être public. Bon, mon nango kaka. OK. Ouais. Voilà, merci beaucoup. Merci, c'est gentil. Comme il y a la souka. Ouais. Habité mot de la fin pour Mkola lelo. Bon, merci na ba fan tout balingaka, ya ba trône na bango. Ba oyo nyonso na beti no libaku, façon de parler na nga bolimbisa nga parce que na mutu. Na nga mutu na beti monoko pe beti ya beti ya libaku. Na pesi merci na bato tout ba soutenaka Illustar na bango. Na pesi merci na salon ya Queen Air Coiffure. Place Voilà, Toza topesi Awa. merci, hein, Queen madame, Air Coiffure, en tout cas, merci Queen, hein. pour tout ma grande sœur. Grande sœur nanga banana nga dans les Néa, toza na eti lelo. Na pesi mbote na maman Gloria, maman Gloria biso moko, touti na ye pe loin quoi. Maman Gloria na pesi ba gros bisous. Ba tout ba travailleurs nyonso to ya Queen Air na pesi bino ba gros bisous. Na pesi merci na Fatima Makeup hein. Fatima Makeup, merci beaucoup ma grande sœur chérie. Pourquoi pas à toi Cruz Cruz hein? Iris Obama, oh la star du moment. Iris Obama, je te salue. Moi ça pembe, na pesi ba gros bisous. Na pesi mbote na Pichu Inunu depuis Belgique, ya Paul Mwamba depuis Paris. Sans oublier à Hervé Maman na HBLX, je te salue. Na pesi mbote na Ange Ambassadeur Mwamba depuis France. Na pesi mbote na Grady Bossa Aigle. Aigle depuis États-Unis, na pesi ba gros bisous. Na pesi mbote na nga na je tout mettre la patronne na ma copine babo séjour na Kisasa. GM Fashion. GM Fashion na biso boutique ya kitoko mambutu kitoko wana. Je tout mettre la patronne na pesi ba gros bisous. Na pesi mbote na Angie Kayeye ma copine depuis Canada. Na pesi mbote na mami Masamba ya Solange Sasa, ba yaya Coquette Sasa, na pesi bino ba gros bisous. Bato tout en tout cas na lingaka bino, copine nanga Laurette Bumbu depuis Turquie, na pesi yo mbote. Daniela Kabuya depuis Turquie, gros bisous à toi. Bijou Ilunga ma grande sœur, moi la papa nanga, moi la maman nanga, Bijou Ilunga, Anita Ilunga la diva, maman Océane na Brian, na pesi ba gros bisous. Question moi yelinga hein, rapidement. Ouais. Bokena na karaoke ya Karine Pala. Bat ba sepela na ondo yembaki hein. Merci. Oyemba inze monene kutu ezalaki ya Na yemba de l'estage ya MG. Tozwa Ouais, ta na mwa banda kapela. oyemba kala. Mwa kapela. Na tika na ngani ngongo ebeba yaya. Bat ba sepela na open. Ay bato ba ba apprécier. Ba modèle na open kitoko. Ouais. Na koma otongelo bilamba ya ba maputa. Ah maman Rose, maman Rose depuis Lemba na peso ba gros bisous atongela nga. En tout cas nga ningo sama munde mona bato te hein. Eh, bapesa nga maputa na oyo Renate, mama Rose kaka ye moto atongela nga. Donc voilà. Ok. Ouais, merci. Eh, nayembaki babi biso biso tosala nyonso tu. Ya mo tokomaka so bamidansa, ya mo tokomaka bachanteuse, ya mo tokomaka donc nyonso tu. Artiste afo osala nyonso tu, afo ozala passe partout, parce que Bellevue Kandi asalaka makambo ya koyemba, omoni bato bayembaka malgré ezalaki comédie, mais bato mosusu bayemba mpe kitoko na kati. Donc afo ozala partout quoi. Donc c'est ça. Napesi mbote, sans oublier le boss Papi Kayembe depuis Paris. Papi Kayembe le boss, bayi boss aka moko, boss aka moko. Papi Kayembe depuis Paris wana na moni yo, mon vieux, napesi ba gros bisous. Donc umela quoi. Voilà, mutaleki yo aza te. Papi Kayembe le boss. Le boss. Ouais, toujours. Voilà. Merci beaucoup. Donc tout est bien qui finit bien, ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Merci pour votre fidélité, merci pour votre confiance. Merci pour cet amour manifesté à cette émission. Merci à Queen R, merci à tous nos partenaires qui ne cessent jamais de nous soutenir. Merci beaucoup. Voilà, merci à Papi Kayembe. Hein? Le boss, Papi Kayembe, on te salue. Le boss, le tout puissant. Voilà, on te salue. Donc, merci infiniment à tout le monde. Merci à Deo, merci à Madame Queen. Merci à tout le monde. Mon numéro est affiché au bas des écrans. Pour les remarques et les suggestions, appelez-nous pour les remarques. Christian Mapila, je te salue aussi. Lili Bamala, voilà. Jenny Bamala, voilà, on te salue. Jenny Bamala, voilà. Jenny Bamala, moi c'est Pembe. Voilà, on te salue, donc voilà. Portez-vous bien et restez branchés sur nos antennes. Fabrice Mola, trop d'écart. Hein? Il y a Soldat Tseka. Molaski, hein, trop d'écart. Hein? Voilà. Portez-vous bien et bonne suite de programme. Restez branchés sur nos antennes. Exemple télévision, likez, commentez, partagez. On vous aime. Bye bye. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolinga nada, encore ekomi ya sans perruque boy. Faut vous s'abonner. Vous s'abonner na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi vous s'abonner belé hein, la chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya, nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voyait exemplaire en autres, non, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV Kitoko, rien à dire.